esengo pesa ya kwemba biso soso na bandako na bino na mokolo mwa lelo na tina ete ya kolanda émission éducative, émission oyo vraiment édikaka moto moyindo. Émission oyo elakisaka moto moyindo maye oyo ye eleka oyo ezali na oyo koya oyo mokolo na mokolo balingaka te akwa koyeba. Nde lelo na bino bandako na ebele bozomi na kati ya bandako totombele bino pe bona ne mobu malamu ya 2018 oyo tokoti awa wana mokolo mwa lelo esengo pesa ya kwemba biso na bandako. Lelo masolo na biso ezali toyembi moko ba disciple mfumukusu ke munzala pana na Ngola na kombo ya ngunza mansoni ne bango to solona bango na mokolo molelo bolimbi c'est pas mbate lokwa tozema bangunza mo ebele koko se komi kuna nzela ba kombo lelo temi moko ya bangunza na kombo ngunza mansoni bote na biso matondo ndeko tambi mpe bandeko balandi ngunza mansoni bona ne mobu malamu oto lobakala lingala po lingala lingala mingi mobu malamu 2018 ndeko tambi na manaka biso baindo bonne année to bonne fête ezate pambate nouvel an pona biso ebanda uta sanza ya septembre ngunza lelo mokili momezo sepela bonne année ngunza bosaka bonne année ngunza bosekisanga na lukutu na ndeko mopanzi sanza lelo mokili momezo sepela bonne année to côté 2018 bozo kendo fête mo eza piégé ya ba romain pona ba occidentaux po ata ba asiatique ba fête te ni ba arabe ni ba indien biso ba indo pe lo lenga mfumu jimonga yaka Ruta le 9 mars 1889 nde kumbela kibiso manaka mabiso pa matem fumu kimba mozi poli ya mai mabombama bilo bokela calendrier na biso bongo biso ba indo peto na calendrier na biso soki lelo ba indo bazo fête ya patron na bango to chef na bango mais ye travailleur mokolo ya ko sala fête patron ko sala fête ti awo bateke za fête nanga ngunza calendrier mokili momezo salela de bongo calendrier oyo par rapport à calendrier romain ils biso te ils ont asiatique te ils ont arabe te biso mfumu jima motama ye nda kombele biso manaka mabiso aye ko zongisa biso lo lenge bakutela ka biso po lelo to sa déraciné to sa détourné na manaka bako na réalité bako na biso lelo bango zo la 5 saisons biso des saisons mais tika to yebisa biso ndeko tambi pe bandeko balandi mais to sa na des saisons biso te des saisons te po ete saison bolobe na lokota bapaya pana biso lo baka eza bileko nde bongo biso na manaka mabiso to kabani na bileko toza yambo na sanza biso toza na 7 semaines tope 7 pos na mobu toza na 13 mois trope zomi na misato ya basanza nde wana mikolo miso mikabani boye mokolo mwana toza na konso toza na nkenge toza na nsona toza na nkandu mingi bandeko ba uta mingi mboka mikolo mingi toza koloka awa bayebi nzoka biso na poste toza mikolo minei 4 jours na mikolo wana tuzana konso nkenge nsona nkandu nzoka nde na santo tuzana bongo na 7 poso tope 7 semaines na mobu tuzana 13 mois tope zomi na misato ya basanza nde bongo mobu mobimba ezali bongo na 364 jours bagisa na mikolo ya elekeli pa na biso ndenge za wengo ezalelaka kolandela eleko tambo yo koti eleko ya neto baga période obino kuna obeyi ba saison nzoka nde pa na biso tozana 5 saisons lolenge pe bango bazaleli biso tozana des saisons te ngeta biso na 5 saisons tika to limbola bandeko balandi ndeko tano limbola no ngunza tozana mvula ntete mvula ya sika nde kumbele biso mobu ya sika ndasa biso ezaki bongo na septembre nde mobu ya sika sali ni ebandaki ane na biso ebandi nde bongo uta mfumu jimango yana mokili tozana bongo na 129e année uta mfumu jimango botama lolenge be 2018 botanga tozo kota 2018 par rapport à calendrier romain boye ya mobiksi na bango nde bongo tanto lo yena gisi una ni mvula ntete toke bongo na kianzu wala ba saison deuxième saison kianzu ndoka na kianzu ba mvula ebetaka mingi te eleko ba pikola kango bazo kabosa bango bana bamboka to longo kianzu ke so kintombe sika bali ba mvula ebetaka makasi ko banda sanza ya mars avril mai bamvule beta maka pona ni beta mvule beta maka ndeko tambi po atika réserve ya mai na samabele pamba te tango mvula oke na elanga oyo eza bongo 4e saison na elanga tango okende mabele tika la kezo kabuka malembe tango ba moyo ko ya na mbangala 5e saison nde bongo mabele kabuka kapena sécheresse kotaka soka beta makasi otika réserve na samabele te ne tala ba saison de kabani toza na mvula ntete toza na kianzo toza na kintombo toza na kisiu toza na mbangala nde 5 saisons na biso ya mwana soto ke mingi na ngambo ya Équateur kuna to kuma bokonko mbusu bapulo itia
mingi soki na eteni ya bikoro pa ngunza na biso na lemba kuna bango bayebi te mokolo bango opemi eza bongo bukonto nde wana bayebi ke mikolo miye oyo babimaka oyo bapemaka mingi president pa ngunza bokole na bikoro bango mokolo bango opemi eza bongo bukonto na bukongo bango bakota zamba te bakumisa tata keli kolo na nzela mbombianda akongo mati mungu enjenangela pongo tulendo dezo nzoka nde soki pa baluba kuna baza na mpika nkoi bukonso mfila tope mbaya mikolo ya poso ekaboni bongo wana saba mikolo na biso na mikolo na biso na minoko na mboka na biso baba kongo babengi konso nkenge nsona nkando baba ngala bango ya bukonko mbusu konko bapulo itia okeba bandeko ba Swahili baluba kuna bongo baza na mpika nkoi bukonso mbaya tope mfila 4 jours to 5 jours 4 jours au lieu de 7 jours to sale la bangunza pas na biso to na 4 jours sodo landi 7 jours eza piégé Lune barani na DS Lune, mardi na Mars, mercredi na Mercure, jeudi na Jupiter, vendredi na Venus, samedi na Saturne. Ezo bala na tina na bokoko na biso. Eza milimo oya bango kuna. Elelo bozo kende te soit déjà bon. Bona ne pas na bango, pas na biso te. Biso nouvelle si to lekango uta to kota yi mobuya si biso ezaka mobuya sika. Mais calendrier de bongo c'est comme si mokilimo mam toujours c'est lengo te. Mokilimo mate. Tout ça 4 heures. So ki to biso ba noir. Même ba jaune. Bolim so to sala calendrier pa mate ba imposer ki so pa impérialiste ou ba ko coloniser biso. So to ke mingi pa ya ba Mosaka. Bango lelo ba komi bongo. Ba Mosaka banani ngunza bozaka balinga na moko ya mokasi penza ba moto ba Mosaka. Ba Mosaka to si ba coréen, ba chinois, ba japonais. Bango lelo ba komi na 188e année wuta mobiksi bango aya Siddhartha Gautama obino benga Bouddha. 188 man et bon otala ba ba fêter ezaka ba bazana nous na penchant na bango mais une grande majorité ya bazati ba fêter te fête bango mingi eza entre mars to avril to na bosani malamu te donc tu sais c'est la bonne année ba chinois ba ozana ote nde moko pe barab bango le ba komi na 1738e année uta maome ayaka na mokili ne ba ndotanga mo pepe na bango tango na bango ya sika lo lenge mo soke ba indien Ouda mbikisa bango yaka le ba komina 5117 ans outa mbikisa bango ya bango tanga calendrier na bango alors tout ça même réalité té batu na batu wana réalité na bango bazana mandaka na bango bazana calendrier na bango na lokota bino bobesana ko loba wana baza pe na bikolo na bango épreuve calendrier biso sala awa ya honte bazati bazo sala ya mpe barate bazo salela batu na bazana mandaka na bango kolanda mbikisa mo ndenge ya elake ndakumelo wango nzoka biso babengi sanza eza ligne na lokota bapaya nde bongo mikolo ya sanza za bongo 28 jours oyo sala cycle ezo correspond na cycle féminine nzoka nde bakonzo na koyebaka o wana bayebi te tokomi ne leko boye tokolona tokomi leko boye tokolia boye nzoka nde biso pa na biso chaque période to eleko ezamba mbuma na bango to liaka bambuma na nyonso eza bongo nini ezo ya lokola vaccine na kata banzoto na biso Souri ba mvula ndakisa sikoyo na mvula tete ekumele biso nini masango nguba manga pe bongo na bongo safu bezo ya na kianzo biloko nezo kota sto komi na kintombo biloko ebongwani to komi na kisiu biloko pe bongwani na mvula maebo ko ya eza vaccin na nzoto la biso mbinzo eza vaccin to komi na elanga amatonge bi po nini boka okiwana folia mama tonge mwa pilipili po nini eza anti fièvre mais mundela ya diabolizango akumeli bino bombo bombo pesa sesa ni na nzoto na yo matondo mingi bandeko balandi émission bayindo totelema bozolanda moko ya ba disciple ya Fumukusu kia munzala pana na Ngola na kombo ya Ngunza Mansoni ne bango tozosolona bakolandela calendrier nende ko intellectuel yesiko ozwami Ngunza Mansoni alobi awa tozaka na 5 saisons toza na 4 jours toza soki na 7 semaines toza soki na ba 13 mois alobi que chaque race azana ba calendrier na ye calendrier to les calendrier gréco-romaine bino ba besoin chance ko malibanda ya Congo to kosenga na bino bo réagir bino ba botangi kelasi mingi to kosenga na bino bo réagir numéro ya Ngunza Mansoni bo réagir na ba numéro o to kopesa awawa soki bo bengi biso to koyamba bino bo komi question na bino to kotanga yango na 085 37 58 290 085 37
58 290 085 37 58 290 to pe na 082 319 22 25 082 319 22 25 so bo bengi to kotanga testo na bino to remba pe appel na bino to kotuna yango epa ya Ngunza Mansoni moko ba disciple info Mukusu Ngunza Mansoni tant ozo ba ke bato na bato bazalo na ba calendrier na bango mais lelo e bandi ko sala bato mutu pasi tant ozo ba ke to sana 5 saisons tandis que biso le bina ba classe que to saka na 2 saisons saison ya mbula na saison ya yelanga to yamba to Oui, allô oui, allô. Ah bonsoir papa, comment on bengi biswap? Oui, c'est monsieur Andrea. O bengi biswap papa? Tu bengi na ngaba. Ah mutuna no pa Ngunza Mansoni. Oui, tali mingi na Ngunza Mansoni ndenge la kisi makambo ya calendrier. Ndenge lobby était tout na calendrier ya bokoko. Vraiment tout stipule makasi ba continuer kofungola biso ndenge wana mais seulement une question nous voulons savoir pourquoi calendrier ya bokoko elimwaki ya mindele ye ko dominer ya bakoko na biso. Est-ce que vous ne voyez pas que bakoko na biso bazalaki faible yango calendrier ya mindele zalaki dominer akoki politique yango ndenge. Ah matondo mingi papa na biso Ngunza ndeko na ngai bolimi Ngunza ba numéro bandeko bo réagir na ba appel na ba testo na numéro ya ba appel na ba testo zali 085 37 58 290 085 37 58 290 to pe na 082 319 22 25 082 319 22 25 soko bengi to remba appel pe to tanga testo na bino Ngunza Mansoni za kwa Ngunza papa lobi asepeli mingi aza intellectuel atanga. Mais le loi comprendre que bato na bato na calendrier na mais le koni esala ki ke mundela ye na calendrier na ye biso tika oya biso to yamba oya ye na bopete ba raison penza za kini ndeko tambi sengeto yeba histoire na biso pamba te mundela ye a déraciner biso to bongisi ya biso to ke sala science sans conscience mate ya o ezana bomoto na biso te soki akoloba bongo po ayebiswa te mais ezali kamba convention tozaki faible te soki alobi tozaki faible azonga na mate ya bana Israël ta bakotaki boumbu na Égypte baki pe nzambe na ngazaki faible te ezali kamba convention obongo Égypte beto Égypte eza masolo banu kuno bakati ingeta ezaki mabela bayindo pamba te ti lelo soki na Égypte okuta bayindo o bazana lokola nga bazali baya loposo pembe baya tikoya na mariage interracial tant guerre conquête bandi ndeto tikile bango mabele mana nde yango ko sala ete lolenge to nyokola dira 30 ans yango ko kumba bango lelo baya liso mabele mabiso baya konza biso awa po ete to fukufuta nyongo ya 30 to nyokola dina mabele ya Égypte baye batie matame bango na mboka biso na royauté ya Congo na 1491 zinganko azwa batisimo ya bamupe ndeko koya bokonja ba indo to bandi ko futa nyongo bo sala calcul bande ko balandi 1491 plus 430 européens section nini 1921 ndeboye ya mfumu kimbango nyongo esili fale bayindo bazonga na culture na bango melo poso pembe na kotala kaite mobikisa ye amokangi 30 ans en prison ko bayindo to yebate to uta wapi to komi wapi to sali ko kende wapi kolanda manaka mabiso oyo liso do tanga konso kenge so na nkando tozali na mikolomine ya poso tozali na baposo sambo tozali na sanza na mikolo tukumi bale na monde to 28 jours na sanza oye pesi biso 13 mois ya mobu tata mama ozolanda ngai boyeba ete tokomi na esika mfumu kimbango o ayelaki na mission ete falasi kola biso alongola biso na moboko ya bapaya o banyokolaki biso o bakataki biso maboko batumbaki biso na moto bakataki mitu poto zonga to se redusude na misisa na bakoko na biso pezo makasi poto kenele biso pamba te likofe zo makasi so ezongi sima lelo eroza zonga lelo to komi na calendrier moko lelo to komi da 2018 to ngoza zoloba makambo ya ba 129 ans mais on tingu zo sa mokili sima to continuer kana calendrier soki to lobi biso 129 ans loposo mosaka ba komi na 188 ans ils ont trop tardé to comparer Chine ya 1945 par rapport à RDC. À l'époque Zaïre, tu as dit n'engeni. Tu as envoyé développement, Chine a qui sauvé développé. Mais les comparé Chine na RDC, tu as n'engeni. Bazui développement pour nani. Bazongeli misisa ba kokona na bango. Balandi manaka ba kokona bango kola na be calendrier na bango pe misisa ba kokona bango. Biso lelo to landi Yesu na nzela ya mupe. To suki wapi? Ata tongo to ko salanga. Calendrier to tangi maté bango to ya la biso maté. Ngo to tanga ba message comme belé penza. Tout ça ba message. Bonsoir ndeko Tambi.
ngai Maman Bernadette depuis commune Limité na sepeli penza na Ngunza Mansoni makasi na makambo ya calendrier ngana kenda Chine ba chinois ndenge biso en Afrique to célébrera nouvel an le 1er janvier bango soki na bosanité ba célébrera ngo na mois de mars ndenge kaka Ngunza Mansoni alobi pe baza na même année te na biso ne to za na 2018 awawa Ngunza wana mama na biso abiaza parmi bazo bakenda Chine akuta réalité oyo ingeta ndeko tambi ndeko Ngunza boko réagir to tanga quelques testo bandeko po komebele bandeko bo réagir na ba testo na 085 37 58 290 085 37 58 290 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 bo réagir na ba testo topé na ba appel to yamba to tanga yango. Bonsoir ndeko tambi ngai Cédric depuis commune ya Ngaba nalingi na yebisa Ngunza balingi kozongisa bayindo kaka sima déjà to koma na 2018 yazongisa biso na 129 ans batika babiloko wana ndeko Cédric ngai pa mukie depuis Mombele nazali étudiant na Inikin na sepeli makasi na Ngunza Mansoni nazalaka déjà na badoute ndenge batangisa biso na classe tozaka na 2 saisons nde lelo na yeko confirmer na ozo pe ba argument na nzela émission na bino tozaka na 5 saisons ba étudiant bazaka bandimité étudiant za mutu oyo saka ba recherche après avoir mené ba recherche na yo découvrir toza na plusieurs saisons Ngunza Mansoni azana raison Ngunza ko réagir nanu matondo na bandeko balandi tozozongisa bino simate mais réalité za nini bokenda yekotanga science oyo eza bongo to na bino na kati to molimo na bino na kati ezate ya mwana bozaka bozana bino kaka ya kosuka ekweyi malamu na babuko bakabole bino botanga na buko nde boya koyeba ata bino bokena lovanium nium eza muketi bokokani na luvente boza muke diminutif ya munene alors soki biso le to ozongisa bino po ete nzete nyonso ezaka bokasi na misisa nango misisa na biso eza nini bokoko na biso so tozongisa mikolo na biso konzo kenge so na nkando mokolo na mokolo eza na vibration nango so bengi lelo lini akoyelo nini dozilo baka ba lundi mardi eza mabe pa bayindo bozokumisa milimo ya bapaya eza euti na ba romain botana na bango moko ndeko na ngai lepe tosambelaka dimanche eza pe kaka mabe Ngunza eza pasi boketanga mo saba na dictionnaire bomona dimanche wana eza dédié na nani na Léonard lelo tozoke fêter soi-disant ba fête bino bozo kumisa nouvelle ba festivité ya nouvel an mais bazo fêter ngo pona nini ba uti na malili ya makasi na été mo yezo ya abia to uti na liwa to biki loko to biki nde moboya sikesa nini ebandi lolenge moko pesa biso to uti na elanga boka uki poussier barimba bokona marque na marque ta mvule ye ekumbili biso abondance ndo bidi mvula ntete nembula sika ebandi do biso année na biso sika tokota yango na septembre ta mvula sika ezo yande tokoti mobuya ya sika biso bangunza na religion vutuka biso to fetaka fete na biso na septembre mais Ngunza soko lobi bongo lelo mokili mumba sambelaka dimanche ata ba chino basambelaka dimanche ba arabe basambelaka dimanche za mokolo nzamba pe soki biso to bengisi mbaka moso bato dimanche to bengisi bango te na dimanche to bengisa mbaka moko na latam so eza konso tonkenge tout ça par rapport à ya dimanche na bango et lelo fete bozo fete biso na fete na bino wana te po fete bozo de église ne ba mokili mumba sambelaka dimanche ba chino basambelaka mokolo mamine c'est le calendrier na bango c'est le casque la calendrier na bango ndakisa biso soki na miloko na biso tokota kama misato oyo bana manaka ma biso kolandela konzo kenge ton sona OK pa ba arabe ba wa samela vendredi donc journée dimanche pas na journée fériée te et gens musala le lengo lo poso pembe a piéger bino ya samela samedi ya yetela bino awa dimanche a piéger bino bandeko bo réagir surtout bino bandeko biso bandeko na bino to so landa matamba mfumuke mbangu nde wana tokoyeba masakoli malako mfumuke mbangu astika soki biso debi to na 5 saisons to bandi na bongo mvula ntete kianzu kintombo kisiu mbangala 5 saisons nzoka nde soto zongi na mananga biso pana biso le 31 kuto ezalaka nango te les premiers les 31 ba catholique bazo diaboliser babima na balabala pana biso ezatena mananga biso alors moya simba ezate po bana manga biso ezali nini ezalaka te simba te ndenge nini eza makambo ya population mabele oyo eza ya mupete
mabelo eza mfumuki mbango oyo bango bamupe bakangaki 30 ans na yebi to soka yiba ke biloko nani tamso papa ndenge bayiba biloko bato tamso mamu yiba biloko bato bayibisa biso mais ngunza boliko komisa makambo ya catholique eza makambo ya ba congolais bande ko wana baza ba congolais yango baliko sala bongo ndeko to pesa no précision janvier boko komisa nzambe ya bapaya die janus aza nzambe ya mitumi bale aza satan apona biso bayindo satan bino bayindo boko kota to fete on po fete on za fete patron na bino boko kota ndo bobima pamba te biso ata le 25 décembre bo fete ki soit disant fete ya Yesu eza fete ya Yesu te eza fete ba romain o bando célébrer fete na mitracisme kuna pa na bango eza bobima fete ya mobikisa bino eza bongo le 9 mars 1889 wana fete na mobikisi na bino yango bando feteka o bo fete ngone aza ya bino te bobima deja news ye mutu aliaka bino mokolo na mokolo bo longwa kuna ba fete wana ezango bino te bozo na manaka bakoko na bino nebo ya oyeba ba réalité oyo biso bangunza to yenango nele oyo po ete boyeba boyebi oyo batami kati na bangunza to yemba bapel pensa bandeko bo réagir na 089 37 58 290 089 37 58 290 089 37 58 290 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 bo réagir en fonction ya sujet to zolobela makambo lelo makambo etali ba calendrier ko ya te bandokolobo ngunza wana alati bila mami ndele ngunza na te to zolobela ba calendrier est-ce que mokili mo basela ka calendrier moko ngunza pesi ba calendrier bike ba raba za na calendrier na bango baza na année mususu et balaniti na 2018 to za lelo alors bibe ba jaune to benga ba chinois ba japonais apesi na ba année o ba bazaleleli apesi bena bendi apesi bena biso ba noir na bango ba bindele bo bino bato bema libanda ya Congo bo réagir en fonction ba bloko wana ngunza to ya bananu appel ya bandeko allô bonsoir ndeko comment on a bengi wapi kombo na biso frère Matondo te bengi na kiteze mutuno na bino epa ngunza Mansoni mutuno bengi na bato nzabu tuzolo ngunza lobite batona bato ba développer la bundando na bango les catholiques te a tuzolo ni église qui banisa azola na kama fumu tuzolo développer tu ni zandi ngini ndeko to bela bina piste minga makametali ba calendrier po ngunza lobeke bato na bato bazana ba calendrier na bango tandis que biso de tout sepeli déjà bonani abi bonani za mabepa na biso calendrier to seleza ya biso de réaction na bino ko za nini eza nini ndeko penza ke ngunza ndeko alobeli makama église bangi abike ba développement o bozolo bela lelo bato na bato bazona nzela ya bango ya bokoko na bango mais église ki bangi sa lobela makama fumu gimbango développement za ndenge nini Matondo ndeko molandi nakoliki ete église obi bien église ki bangi c'est église de Jésus-Christ sur la terre kataka wana wanza église ya Yesu o ba catholique ba forma ki bana wana ba bomi tata ba longoli minu ba longini banzaka bana ba komini ebobolo ya pamba za ngo la soldats la guerre ba pesi mundu kizanga masasi et ça église à Yesu za catholique déguisé en église qui mangise aux soi-disant église mangise lokolo ba bimi na matambe ya mfumu kimbangu ba ozoko zoteya le christianisme ba otikala kolobela bosema mfumu kimbangu te ya wana biso bangunza to yena comment mfumu kimbangu moyen to za développement l'église chrétienne ou en église à Yesu et ça te poni batei bo mfumu kimbangu te preuve kire Jean-Marie Van Imba yebi sabino rete vous nous apprendrez le christianisme c'est nous qui vous avons apporté. Nous voulons apprendre le kimbangisme. Et tant que vous allez le mécompter de qui, sachez que l'Afrique ne s'en sortira pas. Ba kimbangisme qui est jamais dans ma raison, ayebisa bango été. Oh bazote ya wana. Il y a christianisme, bango doit y aller biso yango. Abi cette Bible que vous lisez n'est pas la vôtre, c'est nous qui vous l'avons apportée. Bible c'est ya bangote. Oh, Bible c'est mokanda nzambe ko monsieur. Bible est mokanda ya Satan, oyo ba Rome ba yaka nango awa nanzela ba missionnaire. Alors bolam na biso la Bible ezate. Po Bible on funyima na procès 1920 aloba nini? Boko ne otanga mukanda boya ko découvrir bizaleni na bayaki na mukanda o et puis muyibi fois yiba ba okanga na eloko yahi ayibi botanga nanona Genèse 4:16 Caïn na Abel bana ya Adam na Eve soit za bakoko ya ngoti metango kana ya bomi Abel nzama bina moni wa kilande kono ko abi est-ce que ngaza mukengeli na ye yo kana mu réponse à mwana wa impoli Adam bi nzawi ke o ma okena bila papa mon païen vie du mon papa non c'est vie étranger ça par rapport à race par rapport à ba croquer au confrère de Berlin salaki awate akabuzo biteni tu ça ba payate biso ba yindo awa mais mon papa yebi nzambe te ngo mon païen vie bon c'est vie étranger ça par rapport à race par rapport à l'opposé kakande étranger ne wana Kaib Magisharé de Akena Villa Nord d'Abali Moas, ville de Kinshasa, André Kimbutaza, Ndax Nazo André Kimbutaza, Baburgume Sabaza. C'est que la Villa Nord, Baburgume Sabaza, Batuana,
O kaya banga ke so amone bakoboma ezaka banani. C'est la race contraire na ye. Abalaki moi sikona bolaki moi pesi moi na kone kombo Enoch. Siko tuni bato na bautaka wapi. Po adana e batiko bota après ça itana bautaka 7. Bato na bautaka wapi. Ah, ngonza matsoni tango zo mema biso ke. Donc nabino donc nyoso bibli atali ni alobi ke biso nyoso ba descendre adana e po boyi calendrier. Ba bendelo o démontrer a to na ba 5 saisons 2 saisons te. Pe maman moko a soutenir les kanisi na bino e ba calendrier wana bi ke ya uti Chine. Ba sepelité ne biso sepelé le 1er janvier na Chine ba zela roti na mois de mars pe baza pe na 2018 te. Bande ko ba réaction na ba mwa mingi awa maintenant ozolo ba susu oyi susu simba olo makambu ya dana Eve o ba nuso bi ke za ko yambo. Bande ko bo réagir. Bande ko ba pasteur ba évangéliste ba diacre ba oyo baza penza ba ba kabina eloko ya nzambe bo réagir na numéro oyo 085 37 58 290 085 37 58 290 to pe na 082 319 22 25 082 319 22 25 soki bo bengi to ko yamba pele mno to kotanga teso na bino ngunza zali ngunza tango lelo lobi ke to uti pa na FT bande ko tango bozo benga bo pesa biso kombo ya koko na biso ya liboso aboti biso ba noir ya mwasi pe na mobile. Comme ma biso te kati lobi pa dana F sengi to yeba ba kombo ya ba koko ba boti biso ba noir yango wana objectif et mission et la kisaka batu oyo ba yebiti ngunza tango lobi ke to uti kuna te fo yo yeba sika to uti ingeta biso race ngunza to za biso ba noir ba jaune ba rouge to za biso ga 3 races moko eza na nka dérivé ndeko tano to za 4 races ngunza to za 3 races 4e race dérivé ya Abraham na ndeko na biso agarde boti bongo ba arabe bengi race rouge. Mais le poso pembe auti na dana Eve bango bengi Melchisedek biso ba tozi ba mosaka nanu ba uti na izanami na izanangi biso ba indo uti ba kokonza na pana nengo kiteleki namu no mukini mama uti na ba dana FT ba uti kuna te preuve ada Abraham na Sarah tamba zo etinda ba wexini ba uti na etinda na mboka na bango po ba ya Egypte ba konsolaki bango la 3e génération ba Egypte ba kutaki 16e génération to tuni muntu a 300 ans muntu 1500 ans nani mukolo. Donc Abraham a été la 3e génération. Mais en Égypte, il a la 16e génération. Preuve, il y a un moment qui est bateau, on va qui race contraire naie, à Aïbsi moi c'est yo bimalé qui n'angaye pour bateau yo, bah ouais au bomanga pam. Pour aboyer au balo la Bible que les géants de la Bible. Ah, c'est biso ba indoti. Nde wana ndeko tambi, au moni suto zongi na bokoko na biso, ma bomba mi eza ebele oboyeba ona no boyoka te. Lelo boyoki ba 5 saisons. 5 saisons comme ça bateau. Boki Mvula Ntete, Kianzu, Kintombo, Kisiu, Mbangala. Oki Nkonso, Kenge, Nsona, Kanu. Nzoka pe ba Bangala kuna bango baza mbusu konso, Bapulo, Itia, Bukonko. Presima bangunza bokole kuna so ke mukolo wango opemi eza bongo Bukonko. Journée fériée na bango. Ndenge bino okenda ndo kisandakisa samedi lo poso pembe ake église. Dimanche te samedi. Ake église. Ake église. Bara mamitano ba Mosaka le race jaune jeudi. Biso no mafuto le 3e jour za bongo mamisato. Donc tu donc dimanche ko samela nzambe za mabe. Eza mabe. Bokeno betika pa Léonard. Le lengi se moko bo fete janvier dédié à Janus. Nzama mitumi bale bokena août César Auguste ayeko saina manaka nzoka ni batona nyonso bazokumisaka na ngamu na bango loposo pembe na ngamu na biso basanto bazalaka te so zikata nzembo ya nani oyo moyembi ya tata Verkis kya mwangana amituna ka ete aye na komituna ka baikoko ba biso bayino to buta wapi ni bangunza ba ile kombo ya bakoko na biso yambo kokonza na pana pe nengo akitele kina. Allô? Allô? Bonsoir Ndeko, comment on a bengi biso? Comme on a papa Jarine, na bengi bino na kimbanteki, na ala na bino malamu na lobi boy. Allô na pour ma robongunta lobi, ok, il est revenu comme un vaccin, donc il m'a eu comme un vaccin. Tu m'as comme un vaccin. Ngunza réagir. Bande ko numéro ya bapel na ba testo ezali 085 37 58 290. 085 37 58 290 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 Ngunza ndeko abi tongo solo baké mayebo oba manga oba safu oba bikungu abi ekoko ba vaccin ningini na nzoto ya bato Ngunza bino bokomi ndeko tambi ozo mbrier bato penza ndeko tambi omoni moto moyindo akomi esalelo objet auxiliaire mundele subordonné à mundele tango balongoli yo na botata mokeli na bonzambe na yo ba déraciner yo ozaso mutu te okomi ebobola pa moto liwa
nde wana ndeko ayebi te ete nyonso toliaka ezwa kotonga nzoto baselile ya nzoto bazali na mabele manga euti na mabele abokeseni bafruit nyonso biloko toliaka ezo correspond na nzoto yango esaka na nzoto na yo soki selile wana ekufi ebando pesa indicateur tik nde tomona motoka essence ese mwinda rouge peliti nzoto ya mutu mpe eza bongo soki eteni wana ekufi ebando yebisa yo nakufi posa manga okeluka manga sala nini oli otongi eteni wana lolenge biloko na période eza vaccin mundenda koyebaka biloko wana sala nini alongoli biso na mokili na biso abimi biso na mokili na acréer biso monde moko artificiel oye bandi konyokola biso lelo soki na mwana hôpital ya 5 azala prida avant batia o mai basala examen glycémie soki te ba ochaka mai contrôle ba sukali ba mwana akufa akufi ba wini bandoki mais ndoki na mseza nani loposo pembe na kolonga biso mokili na biso atieli biso alongola biso na monde naturel atieli biso mokili moko artificiel ndebli wana biso mais ndeko ayeba ete oyo nyonso bakoko nyonso baliaki ezalaki à la fois bilei à la fois mino à la fois vaccin na kata nzoto na biso donc on les éléments majeurs na bon moyen mutu mais mutu ezana biloko misato kaka pour vivre kolia komela na kopema obosani kombo ya kolo Yesu ngunza babi bomo yende bomo yi tata moni kombo na toyela biso kombo wana eza ba sango bomo ibayaka na Afrique ya kobomaka bato ya kokata bato maboto leo to komi bisale lo bateki biso na Amerika lo akoni na kombo ya Yesu elo kombo ya Yesu bamupe yaka nango awa balima bimisa bazo na balabala nzoka ngana ebete église za au milieu du village mais ya komi na ye alibite mona pasha moko azokote l'équipe moko na yebite musala wa yaka kaka yango azokuba nango lelo mabongo na tako bongo na tata mosengo na ndeko shole musala obo zwaka kuna bozaka ba mbwa ya mindele botika pamba te na ngonga tokomi bokanisa ministère à Fatima 1717 lelo 2017 100 ans et toute génération zonsa biso penza na mayende ya motuya penza o lelo bandeko ebele eloko zo sepelisa ngai na ba réaction bandeko na ba testo mutu bina zo bakena tanga na Yinikin université mère ya mboka na biso Congo mais zo féliciter bino kolandela ba calendrier abika étudiant na ndeko na so étudiant na abi après savoir ko sala ba recherche yepero découvrir que tozanga na 2 saisons te po yango na rôle étudiant étudiant za mutu te kaka ke batangise nyonso zo mela kaka baza pourquoi que no sa université faut que le monde de l'univers abi après savoir ko sala ba recherche a découvrir que tozanga na 2 saisons tozanga na ba saison ebele do a féliciter ki ngunza lelo na kati ya ba mukili tango lobi ke ba arabe bazana ba calendrier na bango biso pe tozana ba calendrier elo on ezo sala ke calendrier ya ba mindele ezala plus dominé par rapport à ba calendrier wana nyonso pour lelo na kata mukili na biso oza les sel mutabete ninga lisolo ke ba arabe bazana na calendrier na bango oza les sel mutabete ninga lisolo ke ba chinois ba japonais ba coréen bazana la calendrier oza ndenge moko te na biso tine to tangi ba classe de to comme ne bela bato bazona na biso na ngongo ba bika ke to zara na calendrier moko mukili mobimba to sepelaka le 1er janvier fête ya nouvel an yesu le 25 décembre mokolo mwana nzamba bota maka tango yo na ba date oyo yongunza ozomona te ebele ya bato kezela bino facilité na ndenge pesika mokili komeleli kozongisa biso na sima est-ce que ozomona kezali pana nguba na eleko oyo ndeko tambi esengelo yeba ete chasseur naturel revient au galop babenganaka bokoko na biso lelo ekomi ngonga na yango sanini ezonga atako prix ekute biso bango na toza prêt ya ko sacrifier bo moyen na biso pona bolamo ya bayindo bayeba bauta wapi bakomi wapi pe bazali kokende wapi nzokande soki tozongi pamba te likofi ezwaka bakasi ezongi si sima lelo Chine toza koloba awa bazwi développement wapi ntango bazongi na bokoko na bango basala espionnage na Europe mais bakenda na base na soubesement ya bango moko mais biso to botindi baétudier bakesa espionnage na Europe bakenda soubesement nini po moyindo aza kiwelewele ayebi tu bokobonzame na ye te nzokande fo aza na kata base ni spiritualité na bino bokonzame na bino bokoko na bino tango zoki oza conscient mais aux autres choses mutu aza inconscient akoya na nini au contraire ça la trahison et lelo tozomona baétudiant na biso bazo ba bourse eza nini mais koteka ba valeur africaine so baki bazonga te ndeko étudiant auto komanisa dernièrement fusion na plateau de bateke akenda wapi et lelo ndeko asali robot roulage mais to interpeller classe politique na biso
Ceux qui conscience ezalaki ba otia misolo anje ba sala ba roulage et belé pendant les 121 dans monde pour être commercialiser robot roulage. Mais ndeko wana nengo na biso wana azotepatepa kaka boyeboye kaka na kwela Kinshasa. Nzokande ba valeur to komine le kwango. O mfumu kimbango aza mozipo le maima bombama. Ayeko la musabiso botata mokela na biso, mayele na biso ya kokela, ya komisala biyebiso tane bango po ça. Et lelo to komine sika ete o ezo balana na manaka mabiso mfumu kimbango atika kama la sakoli. Photo kende. Papa politi basenga peuple oyo nyokwama. Kobanda mobutu kumi tano na sambo. Uta toza indépendance eza hypothèque pa politicien na biso ya temps moderne ba servir na mondele ba servir ba indoté. Ba yebisi bango ete basenga ba indo pardon simanango to sangana bomoko classe politique classe religieuse to ke senga skolo poso pembe misolo na biso ba nyokola biso dira 57 ans oyo. Mais l'église catholique au Azaraneka au milieu du village té na nzela motata mosengo na shole ba misato na balabala. Ngunza bandeko bozola na moko ba disciple mfumukusu na komo ya Ngunza Mansoni tozo chité pendant na suka émission na biso to kosenga to ma dernier appel vraiment bandeko bo réagir na 085 37 58 290 085 37 58 290 to pe na 082 319 22 25 082 319 22 25 soki bobengi toko yamba appel na bino awa wa Ngunza Mansoni ako répondre na ba mituna na bino nyoso. Ngunza Mansoni likambo ya calendrier ebele ba intellectuel o bazwami lelo na kati ya mokili bazo kamwa bazwi makambo o wapi bozwi makambo wapi za nzambe mutu inspiré bino to ezaka ka makanisi na bino bangunza na eleko oyo yo bokoka ko blakisa kaka mai o etali o za mundele Ngunza maloba epai na bino Ngunza engiro ba ngudinza mama ya mokili azwa kaka mai euti na tata mokili bino obenga na ngamo na bino ndakisa nzambe azwi po ya kolakisa baya ye Ngunza bolimbi sito ya mbapel oya suka ngeta pone misomo kolomwa lelo. Allo bonsoir. Bonsoir ndeko bengi biso kombo nani? Ngai mazulu na bengi bino matete. Mutuna no epai ya Ngunza. Tolingelo ba masolo na bonso mutomba bita kaka kombo zanga tina kati Yesu atala nini na makambo mboka oyo. Bona nini masolo na bonza la kaka so balinda so la bonso na kati. Eza la politique eza la wapi Yesu na kati Yesu wa memele biso libebi nini oyo to veut pas nini na bonza biso o ka rota maka komba Yesu. Ngunza oki ndeko lobi alandaka check ya za parmi moko fidèle auditeur na biso alandaka biso mokolo na mokolo lobi na ba masolo nyonso ba Ngunza bozanga sa kombo Yesu ata bolobi li politique bo rochite kaka na kombo Yesu ata bolobi na science kombo Yesu etungisaka bino na vie na bino to ndenge nini matondo tango baye kokonza biso na kombo ya Yesu baboseni biso bokoko na biso baboseni biso kombo ya mobikisi na biso mfumu kimbango kasi biso peta ntokoya foto bimisaka mabe obaka nango po ete Yesu so batena batangi na Matthieu 15-24 ayaki po na 12 tribu ya Israël ndeko wana benyinga tuna tribune eza nini na 12 tribu ya Israël to na Gad Neftali Benjamin Aser Zabulon Isakar tribune nini kuna to saba Israël molimo te soki Israël spirituel ezali Israël physique ezala soki RDC physique ezali Israël spirituel sanini ezali alors batu na batu basana mboka na bango batu mazama bokeseni ya makasi nde bongo biso bayindo soki biso tozongisi bayindo te na nzela mobikisi biso mfumu kimbango bakoyeba te mfumu kimbango ayelaka nini asalaka nini bakangelaka pona nini so bakangaka ye au nom de la chrétienté balingaki tozo biso toza mobikisi biso Yesu ye moko atei na Deutéronome 13 8 likolo babi nini 8 13 11 likolo abi ete so muda yote bokoko bako bonzamo ko ba yela te bo ba mema bango so ata bobo maye ezali somote to tunika motuna christianisme bako ba yeba yo yeba ngo to ete moloko so pe muda yela biso to bakolonza te ba yela biso bako mso yeba Yesu te ba yeba mbombi yanda a Congo Mungu matima ojalangi la mpongo tolendo dezo ba yeba Yesu te Yesu za biso za mopaya na mabele na biso ba sango mdo yela biso Yesu lelo pe to zonga Yesu na bombati na poche ba zonga bala batanga ministère Fatima yo bongisa et Betsaka Jean-Paul II massage Paul barete Dieu est noir les Africains vous devez chercher votre identité nanzela Yesu te nanzela mfumu kimbango nanzela bakoko na biso alors to zonga na manaka ya bakoko na biso o eza konso kenge nsona kandu pamade kuna nde to ya kozonga lolenge bakoko na biso
bazalaki kokela ndeko tamba lobaki eloko moko elobi ete abilamba tozolaka mindele te lelo tozolamba te ezebele bakestion bandeko babiki bangunza bayaka meme na RTFS wana radio wana eza bamateriel nyonso bazosalela wana eza ya bamindele ngunza alatela ma mundele telefone ngunza asalelaka transport elongolo na ndako ya mundele ntango boyebo bandeko boya calendrier ya mundele wana eza ebele baintellectuel bapesi bino raison babiki boza na raison eloko touchenga mingi ndeko na biso intervention étudiant na biki après avoir ça ba recherche rôle étudiant ngona biki a découvrir que na plusieurs saisons à rami balete bandeko bo réagir na 085 37 58 290 085 37 58 290 topé na 082 319 22 25 082 319 22 25 ngunza balobe pa na bino bilamba bolati ingeta soka yebaki en tant que soit étudiant dans Tomaele akende kaka na l'histoire du textile awoya koyeba ete bakoma na biso tango mundele yaki awa tozaki vêtis de lin de soie et de velours nde bongo biso bayindo tolataki tomikelaki bienso so ake na musée ya France l'histoire du textile akomona bilamba ya bayindo eza atake misa terrifiant na misa Vatican akuta bilamba o bayindo bamikelelaka ezalaka alo biso tomisalelaki ko déraciner biso nde kati relation biso na tata mokeli nde e kati so okela po ete mundele akuta biso na âge ya métallurgie tozako mikelela déjà yede mto yesa so okela yende kutango ye abomi biso alongoli biso na manaka mabiso na calendrier na biso akoti na calendrier na bango oye komiso lisolo ata tongo tozoka kosala lisusu te lelo lobili kamole namba ne bakuta biso na bilamba na biso bakuta ye roi zinga ko vêtis de loi de savelo baposo nzete ngunza nzete nini mais lo batangisi sonini vos ancêtres vivaient de la cueillette, de la chasse. Oui, c'est qui bongo. De la pêche. Matondo ndeko tambi, yoza intellectuel. Pêche, kolo bambisi hein. Lelo posto zole basala ngondeni, bazo on a pêche te. Cueillette, ezako buka manga, verbe cueillir. Bitabe za verbe cueillir te. Anana verbe cueillir te. Kas échanger te yango to solia. Racine, bimbiolongo te, misa manga te. Patate douce, eza racine. L'ignocque, eza racine. Mbala eza racine. Ote ve de la chasse. Bongo lelo so le nyama zamba eza chasse te. Ba mo bazoko utiliser yango zo sa complexe pa ya bayindo. Po français to landi eza ngo pe ya biso te kuna na kati eloko te eza kuna ya biso. Tozo na balokota na biso to ya koyeba ete mabomba binini ezali na kati ya nkota. Nde wane koya kobala na mikoto zotangala bino awa ndakisa papa koko lobola lo ilondo bukonko busukonso bapulo itia mikolo na bango kuna wana bangala ya bangala kuna mais intellectuel bangala lelo to bazo lelo to biki 5 saisons to za na mvula ntete kianzu kintombo kisi umbangala omoni to za na sanza biso sanza lobala na sanza oya sanza oba bango ba wenge lini kuna 28 jours cycle féminine omoni ezo balana oya biso mais calendrier piégé ba ezo karane ba Romain o yeza piégé ba même si on a 30 jours omoni lelo baza incapable de kopesa biso ta date de naissance ya Yesu na calendrier na bango wana ils le 25 décembre te ils wana za date conventionnée ya ba Romain ils a date Yesu botamate eza lokuta ngunza zobele mpenza na suka émission na biso ebele bandeko balandaki bino ngunza liloba mo esuka kolanda makambo ya calendrier ebele ba intellectuel bandeko balandi bino na ISTA ba étudiant na INIKIN na ISC ILK UPC IBTP na mingo bayebaki te bayebi lelo eloko nino ko interpeller classe ya ba intellectuel lelo o lelo badinda mina ya kati ya calendrier ya bapaya pour le soki intellectuel lobby ezara na puissance que muto atanga te akokondima yango mais ça passe mingi na muto atangi alobeloko ba batangi bakokondima yango mais le lobe intellectuel kata mboka na biso biki ezara na calendrier kaka moko mokili misala mera mais bino bolokisi biso ke peuple na race na calendrier ne pe maman na biso de Marceline a confirmé yango biki ya utaki Chine baza en 2018 te le lobe soka pour l'émission mokolo mo le lobe kopesa numéro na bino belé bandeko balandi bino ba ozana pour ça ko continuer ko benga bino ko tuna pe mituna na tina bazo pe biano na bango malobe pa na bino matondo ndeko tampe bandeko balandi lelo tozaki na mission etala ki bongo manaka to calendrier ya ba yindo na kati ya région africaine vutu kam fumo kimbango to otaki ko tamala biso mikona biso ya bakoko na biso nde bongo tozaki na bona 4 jours na semaine et 7 semaines na poso tozaki na 28 jours na sanza pe bongo 13 mois bagisa sanza moko ya électrito transition poto koma na mobu mosusu to otaki biso ete bato na calendrier biso to ba ninga bazo fêter 2008
2017 à 2018 par rapport à calendrier romain les occidentaux ils avaient bisoté biso ba yindo uta fumujima ngana mokile lelo 129e année le lengi c'est moko 2017 et là par rapport à voyez à mobikisa bango toke ba mosaka bango ba komi na 188e année ba motane to bara bango baza bongo na 1738 ans ba indien bango baza bongo na 5117 ans nde wana élite intellectuelle ya lelo yango ke sala bongo avenir ya lobby ya bayindo botanga mukanda oyo religion africaine kaboli bino boye ba ete na bandeko boke université tama bi Louvanium nyum eza muke ya Louvain muke pe na diminutif ya Louvain nde bongo so bozonga na bokoko boye ba ebele bo wando sala ba pierre plagiate mais bo sala ba défense oyo zo balana na ba réalité na bino na bokoko na bino po bo défendre mboka na mino lobby bozala bakonzi ya lobby o bozala na conscience ya kosunga mboka na bango mboka na biso ne bongo oyo bolandaki ngunza mansoni manza moko aza moto ya lisanga molimo ne ngwanya mega bayi balingi kokutana na biso pe kozwa maye oyo tolobeli na bozindo nyonso numéro ya téléphone na biso eza bongo 085 37 58 290 tokozongola mpona lelo kililamu 085 37 58 290 kimia nzambe bakoko ezala na bino na nzela mfumu kimbango balon mpe bakoko babatela bino esika kani bozali kolanda biso tosuki bona koma mfumu kimbango matondo na bino bandeko bolandaki biso mokolo mwa lelo kolandela makambo etali calendrier ya biso bayindo pamba te lelo ata moyindo atangi ebele ya mokili ya yebaka te ngai eloko ezosepelisa ngai eza baintervention ya moko ya baauditrice na biso na moko ya auditeur moko aza étudiant na UNIKIN alobi après avoir kosala barecherche aya kodécouvrir ke tozalaka na basaison ebele ezaka mibale te mais lokola classe azotanga deya batangisa ezo 2 saisons azalaka na difficulté même koyebisa même na baprofesseur na niveau université nde na nzela ya émission bayindo totelema ntango oki ngunza manso tozolobela makambo ya basaison ne abengaki a confirmer bingunza mansoni aza na raison rôle ya étudiant yango wana nde mama na biso Marceline abika ya uti Chine nenge biso tozosepela 2018 ba chinois ba biloko wana ele mukolonele lekele moko aboye bango bazozela tina mois de mars po ba kosepela nouvelle ana bango ngunza mansoni abike race na race aza na calendrier na ekolandela ba prophète nini bayaka pa na balakisa yango kaka biso bayindo lokola to boya makambo ba prophète na biso tolanda ba mindele yango to kangami pe na calendrier ba mindele emeka ko interpeller biso commentaire za belete moto zo salinga kota na contact na Ngunza Mansoni to bandeli numéro ya Ngunza Mansoni ezali 085 37 58 290 085 37 58 290 mais soko lingo kota contact na ngai ndeko tambi okobenga na 082 319 22 25 082 319 22 25 ndeki mi nzambe kwa kozana bino to kutani na poso ya likoya.